Comment vous osaka na mapambo linza mapesi bino na basi bozwa o bino bolinga basi na salo yenga piaka na bino o moni bonheur wangani lipambo le kokomela ote mingisi bako za lipambo lika na mbongo okokina mana mbongo bato bazo bongo na musika mena katu zelo mo ketungisaka yo ke pona bebisaka na mumi komela nganga ngai okoyeba voilà sakana ko yo sakana vi osekinga na ndunda to monyo na misuni nzoke belaki to kolongwa lino pele kama kasi était sans comprendre comment pasteur kengela vinde kunanga kozala ka complexe na vite ya kolenga famille toté linga moi so motema ne tuti. Abonnez-vous sur Blastate TV. Blastate TV. Voilà, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, les abonnés de Blastate Télévision, moi c'est Tadi Ngalapa et notre émission c'est le micro-livre. Le micro-livre, cette émission, tout est à disposition d'Abino Kudo Yambela, Abino Bato, Bazo Mérité. Voilà, la série continue toujours avec le pasteur John, pasteur d'Ité à Pété, pasteur Oyo à édifier Abino, toujours dans le plateau, dans le biso à Kitoko Oyo, Cybercafé, Ben Le Beach, tient à disposition d'Abino Kudo Yambela, Abino, pasteur John. Voilà, Lelo. Elo nini to koluka moto solo na bino lelo to solo na bino nini lelo pasteur John a kopesa bino liteya na angle nini lelo to zolobela ba comportement ya mabe ya mibali oyo okobanda na mwasi no na tango apasi elio kozwa mbongo sujet terme ba mots échangés et surtout beaucoup plus bakinaka même au-delà de nos imaginations ya koloba ke mwasi aza mwasi ya niveau na ngaité mais lorsque cette femme mais lorsque tu étais encore dans le néant, lorsque tu manquais le transport, lorsque tu avais encore rien, elle était la femme de ta vie. Après avoir Nzambe Kopambola yo, ozumwa mi solo, ozumwa position, moi si à commencer sur moi si il y a niveau na yote, moi si il y a vie na yote, c'est par accident que bozalaka ensemble. Tous en a pasteur John Lelo, a copé sanité ya na ba imboka na ba les enfants de Dieu, beaucoup comme beaucoup zo par na bino to kutune mituna akoyano la biso, a opé sa conseil. Merci. Dieu merci Bioka, ce qui te le bado langage moko. Tous on a pasteur John to bande émission na biso. Bonjour pasteur John. Bonjour Ndogodali. Bonne santé base. Kitoko, qu'on a 5 sur 5 vraiment. 5 sur 5. Basim Baraté vraiment ça grâce. Voilà, pasteur John Motuna Yaliboso, Ezali, les hommes en général, et belé, bakobana na mwasi na ye na pasi, ba nyokwami, ba poli bambula, ba sambeli ba retraite ensemble, mais après kaka mobali kozwa mbongo, langage est changé que moi c'est à niveau nanga été c'est par accident que nous sommes ensemble. Yo en tant que l'homme de Dieu. Bon, biloko wana et zalaka nango la plupart oye simbaka na mindele. Mindele so balinga depuis bon mois na tiba na bango. Ko kabana mindele arrivaka oui mais rare. Mais en Afrique c'est un peu passé. Donc en Afrique ceux qui ba kabwani te moko ko koma ko tricher par rapport à mususu. OK. On a ce base ya secret. So na kosi ba yebi. Et puis on a remarqué ba jeune ya RDC ou bien africain. La plupart restent na monaka. Jeune soka lingi mwasi ana baje ba vinkel ke agotinga mwana mwasi na ko lande na benzele école wapi na wenze partout ko tient mal à l'aise. Mutu tu fa sentir que garçon lingi fille. Mais so ifi ngwa kati classe akomi na ndoka boti na ebana ba na ebisi yo ndenga bando na kaye. Oh aye munene. Yo ba lo ba raison na bango. Oh ndenga akomi koko ngana za non jeune ya komi mukolo. Mais yo muto boti si ye. Yo muto ko entretenir ye. Berer wana mutu ko mona zo fina mona nazo bano ba vérité. Donc baboti na ebana me modèle zo finga mwasi wana na miso abano yena mwasi baboti na bana bango mona ke papa likambu nini. Et puis au mona to aboye brisque po e bala ni susute. Ake ko linga fille moko tanto azali susu na âge ya mwana ya ye ou bien jeune fille mo ba comme ko yaka na ndako papa comme susu na ye. Mais bana ne baza biloko ne salema ebele azala na mbongo tote onga na ebisiyo. Sikoyo na ba oyo babota na bango bana mingi bache balensi mingi na mona ke sepe mibala ba pia kero bazaki piaka balinga basi na lera pia ya piaka. Si tu mibali mingi l'église. So bazano piaka zana kati intercession prière les cas à venir mulili ta kama nzamba loko taribita ko memelo wapi. Yo musana ko pangisa ba mulende to prier alléluia ba prière milai wana. Ba prière nzali zakata bato bazati o déjà de mokate. C'est que pour ça faut faire communauté ni gata parla là. Yo ba jango. Mo remarquer quand on ndenga zo prier on attend moni fiyanga ni mususa bongo ni motema za l'église bazo prier
tanga kotala ko azana mbonga ko benga mwasi libana te po pia keleka amoni fi mon église a profiter ko bazo banga nzambe sika moko nzambe la kinga mwasi nanga yo na yeyo fi petanga omone ko makambe église le bible mena boya ezate tanga komitika pona pia ka balingani wana molimo azana faute te po ponele mwasi malam or le ko tindelo babongo piaka avenir mulili voilà ba jeune bango tango ko ne bongo mbala mi mwasi mi pese église congolais mi papa wana mwasi azama bete so mwasi lo tindo to révélation malam révélation oh boy tango mobala ko koma na position nzamba fungoli ya moni clair na vie abandi ko le mwasi bambeba na moni mwasi o caractère na ezobala na te so to bito prier comment prier mabe ngana moni komelo ko nzamba tindiki abaki mwasi na oyeyo me bokomi na katete komi suye te ndo moni ba gafe komo kana suka frère boyebaka a changé mwasi mena jijaka te basi mosusu pe ba betsa mibali mabaku po ba changer bango a partir ko umila na mobali bo prier na eme lokole za libala ba lo ba église ke mwasi na mobali baza ini mutoko kabola bango te bakomi 1 plus égal 1 allez mwasi a profiter na bizelina mabe atana laxi mobali mabo yanga ezate loko mobali ba nommer pasteur ba nommer frère ba nommer kingani ngape na za ser église ko boyanga tatana chele makasi demoni biloko na peut être perturba oui to ko c'est la mibali belé pour mibali basa fautif mais la plupart pe basi ba jouer ka rôle ko tia mibali kaka po baboya bango po bato sa raison de mibali basenga kati so comprendre nga base ndomoni mingi la plupart pe c'est le banda na mibalo ba mona ke titre le ki lo kumu tellement na musala ba finyo so ko ko elema nga pa comme na position ya likolo ba mbongo mituka tentir ba voyage aum komona mwasi ande on dirait akomi lokola umeli tellement c'est lié mingi aum lokola umeli na lukana changer ya sika so on essaie de ko luka ko changer ko tricher so mona ko kaka so ke ibani ko sambwisa ali akateli masanda ko livansi akomo lukele ba problème tina suka ngana moni su yo te aum ko mankenga tale zalaka boyete ndo mona créer tipo aluko abenga na yazo mwasi ya sika ndo moni berer on moni keba ko salika mona presete libala ba mekelo ko munga na biloko te ko zoka décision na piaka te pene sengo makasi te nete so comprendre talaka motema soki eza penda ere koki tote pia ko salika mona ko banga biso nyoso likolanza la tolia biloko mabe pona mokate maintenant to na demi-finale ko tonda to timbela ke zama mabe ndundo yo olena mutu te moso pesa batu rapport boro le kay mafuta belé mungu na ngondire ko kagite olena nana tinde olia na demi-finale ko tonda ndo pesa rapport ndo moni mabalo batu babala ya ibandela pia kata komi na lara ko mona ba defo bimele na miso kaka mwasi na komi mwasi mabe et puis telaka muto yini ami kitisa ndo moni sukande komi makasi soka manke onde kutunde abebi sikutu po panza sango ndeke mwasi mabe yeyo so asala nini nde ba dega ko yaka retard ibandaka o secrétaire nanga na musaba bitoke ndavant kuna baba 17 babito zonga 19h okomo kila mwasi ba rubrique akota ndaki bote na moni mwana ndire mabe boy na kata ndako makelele boy ata wakosoli kwa kosi na linganga ngote ko kila mwasi nazoba no makambo ya vrai moi ça donc ba chabasi mala les o mibali o ba yaka ne bandriki ba linga basi do moni ba fille belé ndeko nanga to mona ka basi mosusa fanda imo bana ne 4 5 tala na miso basi belé ba mimanga ba ko samba pa ya nani ba misi bango ba usage unique ba sali leti suka ba boaki basi ebele babimisa bango ba complexe na mibali après avoir ko latsa mwana soka sumbela subi na fulu wo kendo telengana ya zani kila masika yomoni basi ebele na prière na bango kako wana mibali ebele bakutana na ba mbiskadi ya ndenge na ndenge tala mibala na tisuka basimba ka batushi na karina l'air match lingesila trop tard basi bazwaka bango likolo balandaka bango na suka bakimaka kaka ba oya kala ba nyoko mana bango wana oya bengana ka ba mwasi na ngate ndem takendo zo interim asuka no pitera vakata mutembe parfaitement po ndo moni ataleke osalaki berera buzo bangande kolo yo siko au suke ko pardon limbisa comme ko tubila trop tard na sambeto ana penza mbatela soko biki ozonga na revanche kende po tika na liberté a kongola bo mengo no nyoso nete so comprendre ni bala mabe banga ko tema minka na conséquence ya to betre masolo so ka oh non je suis encore moi ça niveau na ngate na côté ba courir langue bate comment tango zalaka liboso bete moi je atangate na linga été
comment que ko linga eti bo comme na suko azana niveau na ngati soko ko tsekena ba cours d'histoire nga se rattraper te nga se rattraper ko tanga moi c'est faisait kaka ko mulaite ici fika français fanda na ba momi sato anglais ba sana ko yamba bato si et sili alors yo beta to na français yo mto yaki nango munoko bato yaka na avion na bato o comme sango ya yo ba ko na ko to ba les choko botre ba monopole na ba tel c'est to communiquer tel comme ça kuta na congolais nyos abandi musala sikatane na tika te bino ba journaliste ba o to yebi wana moi qui ngata na bis discussion bandi comme kabandi non c'est intéressant abandi makamba français pour pas passer raison na ba passer la loyenge au pesi ba invitation na linga herba une église ba mama kalobi ki ba mama mo ba kufela mibali ba mama nani obandi ko te interprète obandi français tant ba ki malobi église o sima beza na quartier o ba to bani ko sambela te ya bango na munoko ba yo kaka pa ba comprendre mate ya malam ba te intimidation ba te ba complexe na so banoma kama mike fungola chez mandenge sa ba mama ba papa botambola ne kenge bozo mema vi kaka bino moko place musu bokota na ba branche sata tinda bino kunate bokenda na frontière na bino pe boko sekeza enfutema enfutema ngana sala mino kut enfutema Congo alala isa ko compagnie sanga bato ba kengela ngo susu te bala msende ko la musala muka na mko kanga biso tato yi ba ko mitika bango moko nge ba difficulté za na Congo ba kipe yo libala tango zoka moi sikalo tcheke lito tambolan bo zalaka moi si abato bo minzo tona ko lambela ko et puis libala beso ko moni ba bundana moi si nda contribuer bele pas comme lelo mutu moma na suka sambusai na basi obasi ba yiba mbongo na banda ko pesa ko ba progresser mo bala tangeli classe asilisa so musala changer idée o ngana moni yote autena ba français universitaire quand ba ngona bango na mi bala ba complexe ko ba famille moi ça zerane kala tant comme na presse mo kutena ko mo ka famille yebana atika quand kuna bo mengo za différent o ya ko zwa mbongo ya mbongo moko tala zala calme koza ka presser na vite tout est bien mabena yo olenga bilo kwa misuni na moto pona sauce nzoko na musuni bela kite saki makasi ocholoka ndunda na pona mise mal ko la pamba nzoko nete oliaka ngona mabumwana e fandi sa pepe sa santé kitoko koza na complexe d'infériorité to supériorité te mais ma vie na ndenge memeli yo linga moi so nzamba tutyo na motema so tinga na lingi et puis mutoko langa na lingaka jamais anjache langa lito pona ole na kombo na bino o tela moi sino yo na prophétie na boya ngata nzamba bisanga ki moi sino yo na kondo checker selonga moko réponse à ma bien a changé tika ngana potana nga soki inde li ngamana le na kombo na bino ezate na sima intérim. Oh, regardez ta femme. Eva balingire moi sino Adam. Soki Adam yona balukela Eva. Témoin zalaka misato. Na Tunis na tanga kala tanga Adam mazana Eva. Témoin zalaka. Troisième personne zalaka te. Mais bon mbele ba kotsara rando. Deux personnes ba misara, bon personne 1000 personnes keba. Tika ngana sala shona nanga. Soki inde linga. Na ndimena bima samso. Na ngide ile na ndenge nanga. Na toboki misumena soki ende miseko eko kisa. Kisa ma voilà. Nous sommes dans une partie pité, nous sommes dans une stratégie. Pour qu'il y ait une prophétie, moi si je suis qui va passer une prophétie, pour mobile l'église, c'est une pas naé. Ata ça il m'a casse, mais babo yanga, exact, ça il va la prophétie. Nous avons mutati ndia. Lamba fufu na lembi na ngana kema yanga ni. Comment que toi église avanga mutation na ndako. Oh ça ressemble ndako na été reni foi. Ati ya biso bien. Linga ba passer linga mate ya to sa église ne ba sengi. Mais ndako na faut kende tika kimia pour l'église mapamboli prière zonga malamu. OK. Atiki ma fufu na moto atiki mwana lambela ye kuna kemba ngokulumbela basali. Boité c'est ce qui pour moi senga na boya kimani ko mikaka. Mais puisque vous êtes libano des autres. C'est ça. Na soma na kama miki. OK. Tout ça va ordre pene ya. Si vous tient nzamba des autres. Avant que nous tous ça va passer kuna migo kupa musa. Chez Yona. Comment nous communiquer le combat d'église? Comment nous chério? Église tala te ya batu bien. Nzambe mo kwa mona ki muto sala masumu. Mais aboya ko tengele masumu a jijate. Tala ko mo kilaya apesa na ni faute malgré tout mona mabe. OK. Oya sala boete a jugé ye. Soko bika o tekeni makamune si esili. Ah, mais mutuni to sala pesa faute mais Musa ne ko bon azaki docteur. Docteur en hôpital ça ka topé sa solution ba malade. Mais tala biso ba passer à lelo na likimbe biteka na ko de yona ni felo. Quelle audace. Tala kende ya sala chimie zo nyonso bimisa fourmi topé so raison na tala ba fourmi pena mele ba bimisa ti ba tambola ba likoli papa ndindi ba sanga na pe ba mema ezaka nzambe robot moko to ko sala za na calcula makasi ya fourmi
nyama moko fina bango 30 ba kufi mais schéma ko mona moko ya tout nzinza zongia tout ya moni ko kufa ba komi 3 4 ti réunion ba sala ka batami lebele comme siboso batami kuisa na sima tata bo simba tata ti zo mema malembe type komi non il fait sa sagesse à blaguiter. OK. Comment bozo sakana mapambo linza mapesi bino na basi bozwa o bino bolinga basi na salo yenga pia kana bino o moni bonero wangani lipambo leko komela ote mingisi mako za lipambo likana mbongo okokina mana mbongo bato bazo bango na musika mena katu zelo mo ketungisaka yo. OK. Ke pona bebe sakana mumi komela nganga ngai okoyeba. Voilà. Sakana ko yo sakana vi osekinga na ndunda to munyo na misuni nzoke bela kitoko longwa lino pele kama kasi. Nete so comprendre. Nazo comment pasteur? Kengela vinde kunanga ko zala ka complexe na vite ya kolenga famille tote linga mwa so motema ne tuti ko benga mwa so ba camarade batindo na makati ko ba privé lokwa na match okendo c'est l'erreur linga mwa so yo lingi penda na momoko atazama ka mabe ko koteleti na famille okondima na kindo la libanda na tika famille pour moi sinanga c'est impoli mais na linga na modèle na kuteli ye. OK. On a ce bisayo ce peut moi ça lingi ko tala koto za la kate ola la netoko wapi na landinde bolingo so na mbamba bolingo na bino ndoko mema bino tibo koma na place bokoma ndenge mabala loto mona kapa combien de filles ba tchola ba ngone bandeli po bazaka mibala pamba ne bandeli ba filles mingi na ndako bazaka na sport bimana mibala ba voiture na 20 par rapport à filles mo zelo ko mikita zaka bosembo oyo ki mamele leki mingi mobali na pia ka bozoka motozo sambisa komba fa ya famille mais lokwa zaka na vision komona musika mbamba mobali na pia ka le mobali na nginda ba on surtout ba bimaka na bango basundola bango batika bango na bana mendali bakenda parce que fille wana zaka le sheki na bango pande men mobile mbamba pia ka londi abonga koma okendo pesa bango su bambongo. OK. Bakomaka yo penzo yeba ka ko tala ekomi ya soni okoyeba sakana ko terrain net mukili bachela ngo latite pour vivre na mukili so lingesi basopango lokwa kopa mai sopa mai na mabele yo muto sopi mai et ça ba tout ndenge okende tiko zongo na makolo moyeba ezate via mutu. OK. Bakate la ville latité. Merci. Yango base. Merci beaucoup mesdames et demoiselles et messieurs yango base nous avons l'habitude toujours yango yambela bino pasteur John pour 15 minutes oyo je pense que question moko etunamaki pasteur John a répondu na ba question na biso apesi ba eyano papa ozu par na yo moi ça niveau na yo te ogo ça la peine niveau au mama zangi yo opesi yango donc une bonne personne alinga toujours pembe na ye oyo bazo sakisana ye vie oyo balobi ete bakomi mutu moko akosala de son mieux pour que yepe azwa et puis na kati tende godadi comment mabala ba papa kala batanga kitena ba mama moi si wana géranda kuna sagesse koleka me baso basisa ba université voilà mais lelo ba fille mingi batangi ba classe minene ba découvrir makambo tout mais ko bomba kaka bande kwa bokilo kamisa to ko sone ba e bandi moi mobile alinga moi si moi ça côté des autres ini ça bande ko na propre colonne bango na passe di colonne mais attente inanda mais sur tellement si ba qualification ya minene mais ko gérer ka famille en mobile mukio ba yaka na maman mobile comme net mbanda na ye na ba no ba vérité ke ba na confiance ko pesa na projet ça olingeloko. Nous avons makama misolo ko pona biloko na fête te pa miti solo malamu ba nyoso batoki mo potoka po bolendenge moko mais so za guna otoko le kadia gare oyeba yo bilialia. Merci bilialia oyeba yo oyo ki était ya pasteur John donc prenez votre part ezala kaka te que non heure to lobby boy to solo li boy émission eleki otaliti na suka oseki ozu nini tu fais passer ça comme ça non c'est un conseil ce sont des prédications ou peut-être belé dans l'église bazwaka temps ya côté ya ba vérité oté parce que bazo luka ko bombela ga bino yango pour la reperdre bino té par rapport ya ba mabonza botiaka na ba dimi na bino bopesa ka mais au moins le passé donc azwa audacité courage wana ya côté ya kabino à travers ba émission auto salaka pasteur John na 1 minute juste tout comme to kabona na yo te imite ça qui merci à trop na bino nyoso de konanga batika yo base vraiment tozo zala no mikolo nyoso presque ba jour zo yambanga trop na plateau na bino oyo ya Ben Lobicha wana bon marché vraiment kitoko awa nam de kona na mwasi na ye mama Blandine o azandoi ya mwasi nanga pe Blandine passe ça gros bisous batika yo mama chérie bisous maman Blandine maman Blandine je t'aime chérie après simbote na William Anona na Strasbourg papa na 14 gosses vraiment sans oublier Faustin Gobeya à conseil honoré de l'Ukraine au Congo Brazzaville
ya RDC na pesi mbote lisusu na ndeko na ngai yo moko dadi Ngalapa auto sarano presque chaque fois to messane pe nazomona ko présenter kitoko makasi cameraman so to messane chaque fois Dieu merci vraiment ou la place uza et puis na pesi mbote na ndeko na nga couple nzinga suki na Caroline du Nord aux États-Unis sans oublier yemoko Marco Bossi na Belgique sans oublier Amina Makamba Oumela sans oublier pe Nana Masiala vraiment na labino tout fort. Vraiment, merci. Numéro Nanganti Boyebi 084 75 18 112. Zambi apambola biso nyonso vraiment nayebi ke bolingaka biso nyonso pe na batoli tozopesa moko na moko fungola matoi akanga oyo eza ya ye. Nakanti rôle nanga boyebi kandi tobaka rôle ya lipapa. Lipapa alimaka na ba projet po moto tuso kaza pia kaningaka so sapatu takoma kambamba na lipapa. Tango ba idée bimisaka na lipapa ezo kana moto soki bimisaka ka mbongo ba mwalinga lipapa. OK pona sapatu na kechi na makolo wo. Sapatu pena kechi balingo pona profil ko za na mbongo chabiso na makolo. Tango bokene mbongo esili sapatu na kechi balinga yo ezate. Zong sabiso place ozoka biso keluka masa na pasi nani lipapa. Soko moni lipapa landi lokolo na feti seko lokolo za na pota. OK. Mosala nzambi siko na porte église soko mola bandimiti na ndako bakono pona mateya na zwe biso vérité mabonza moko tebe tsongambo mission kolomu kila tinda yo sala sino te oko traire église na suka bandimba ko pia confiance na maloba na yo nzoko ndo tenga misaki bongo ba ko talola ba ko telenga na kiyungulu baleka minene ba ko dindana madisu ndenge nini oyeba. Merci. Voilà, mesdames et demoiselles et messieurs, ça n'est fini pour aujourd'hui. Pasteur John, vraiment il a assuré journée à l'élo na kaniti bozu ba par na bino bisika donc zomi bino et c'est ngozala ki yanga ya koyambaye l'élo parce qu'il fallait kakato yambaye. Prochainement le nouveau numéro ya émission na biso ekoya, je pense nous allons parler na l'église na biso au Congo ba serviteur de Dieu ndengeni bazotambwisa ba etonga bandako ya nkolo oyo komi lokola ba commerce avec le pasteur John comment être développer ensemble un numéro ya sika o ezo koya. Donc je dirais un grand merci à papa Ben depuis les États-Unis d'Amérique, bien un grand merci na Cyber Café Ben Lobich au bazoko occasionné biso bazo pesa biso espace oyo biso to sala ba émission plutôt le comment to édifier bino na banda pour biso ke zomi bino Ben Lobich et ça na bon marché juste en diagonale là Phoenix. Donc eza place au bungate so beti tour je pense que ba problème na bino pour na développer et que ça la résolu. Ça n'est fini to kutani balasima. Bye bye.